Tout le dit Amen. Acclamons pour Jésus. Makasi ya Elili. Makasi ya Elili. La français malobi l'ombre. La force de l'ombre. Loba Amen. Et c'est mon mot la liga. Makasi ya Elili. Elili na yo. Oyo mona kanase. Siko makasi na ngoro. Ezalaka ndenge ni. Petit na ngoro. Basala ngoro. Les amis, du côté yango na Bible, peut témoigner yango. Elili kako komona. Na yango nde bakangaka bino. Na yango nde sobaka bazoto na bino. Kaka Elili. Amen. Tofandi sikoyo. Tozela totanga bongo tofanda pardon pour ici. Actes des apôtres, acte 5, verset 13. Motangi atangi. Acte chapitre 5, verset 13. Et aucun des autres n'osait se joindre à eux. Mais le peuple les louait hautement. Parole du Seigneur. Acte chapitre. Autres n'osaient se joindre à eux. Pour ça, la 14. Le nombre de ceux qui croient au Seigneur, hommes et femmes, augmente le plus en plus. Batoyo bandimaki à condition à quoi? Continuez kotala, n'a pas arrêter. OK. Sur des lits. Bazala komema bato malade. Kotia bango na balabala na kati bo église. Mais na balabala poko man église, bazotanda ba malade na balabala. Tina nini bazala kotanda tanga. Et des couchettes, afin que lorsque Pierre passerait, son ombre au moins couvrit quelques d'eux. Ok, tango Petero, moyeko ya Yesu, akoleka, elili na ye, l'ombre na ye, soke sui babeli wana bakozala geri, bazalaki koluka, bamona pied, mais tellement fulu abatu, alubakomaki na niveau, ya kotanda kaka bandeko na bango bazobela na nzela, basalela, l'ombre lili ya pamba, oya pied, tango azole, soko simbi yango, bademo babimi, kake lili ya pamba, loba amen. Est-ce que vous devez comprendre? Ton va vivre de la mission. Tango tosolo balika mwitali l'ombre balikami, na kati ya Jérusalem, un miracle belé salamaki bandeko. Il y avait beaucoup de gens, bazalaki sauvés parmi les miracles oyo, bayekoli basalaki. Mais parmi la bango, mwana mobali oyo na Kongo Pierre, disciple à Jésus, batu bapesaki ye tellement confiance. Azalaki soki azoya. Etuluku abatu. Pona nzela na ye, batu bazalaki kobika. Siko population, bamoni kama akomi préféré. Mais, do utiliser kake lili na ye. Comme azanga gaza, miracle yazo sala na ncho, eko sala mapele lili na ye. Po elweli na ye, eza ye mo, loba amen. Lutumoka zola naga, bato mboka babandi kozwa malali na bango, bamaboma bafu, kotia bango na balabala, ndenge bovandi bongo, siko bovandeli siko na balabala. Soki bamoni Pierre azoya, moko na moko akomi pre. Tango ba garde corps bazolanda bien, bazo protéger ye, mais elili ba protéger kangote, et doucou na katala ma doucou. Loba amen. Et tango bango bazo protéger bien, batu bazolanda kaka l'ombre, bazolanda kaka elili,
ya biere combien ensuite de connaître Jobel affiche na l'ombre wa mususu ya simbi lili keri mususu Jobel aliboma soke lili wana juye na makolo mbala moko sauver Bible lobi metiti ya bato bayaki ebele na Jérusalem kaka pona l'ombre ya Pierre nini tozoloba soki nzamba leola akomi na niveau ya kokambola bato na ye na elili ya moto poto yoba na yo elili ezopresente moto papa na ntango ozoleka l'ombre na yo wana omoni eza yo mobimba ozala kati na l'ombre wa bato ya misala molili ata bakangi yo na nzoto te me bakokokanga yo elili oyo ezoleka wana kaka elili wana nde bayeko aretea evi ya motu mpe komi malere yango na oteya yo tika nzamba lola akota na elili na yo balonga yango te ozapelanga yo lobi nzoto nanga bakosimba te ebongo longolo otiki na se lobelanga amen bokomona sataniste moko ntango yo ozoleka ayaniatikaka elili na ye ndenge na niati yango aevoke fleshe ebeti yo na nzoto pa po elili wana ezopresente yo moko ese moto azolanda yo kasi mpo bakanga bino bakoya place oza so baye place oza leta azali okofunda po oza mobali okokanga kobeta makofi aza na ntina koya place oza te baza na ntina basala nini ata yo si oleki aolati mapapa oza prese na mapapa oye bazwa l'ombre lo eza te me elili na yo oyo elekaki awa ya boka baoya ozwa ata si okomi kuna comme elili yango elekaki awa bakoya kozwa mabele ya elili wana alekaki awa tomonaki elili yango ezalaki na gauche elili yango ezalaki na droite po elili ekendaka ndenge moyi ezoya loba amen soki moyi eye na ntongo neti sikoyo yanga eza na ngambo oyo sataniste azoya alobi nakozwa mabele pembeni esika alekaki wana po elili na eza me po azwa na se ya makolo na yo mapapa oyo nde protege tika elili na yo bakoka yango te moto oyo mpe bato ya misala molili bayaka ndenge nini baye bakoti na nzoto na ye bakoti na oyo eza ya yo te eza yetembi na ye lobelanga amen bato me bamona elongi na yo me bazomona elongi ya ndoko na yo na nzoto ese moto moko azolandaka eza na bato ebele bazotambola na elili ya bango te ya bato ti azotambola elili ya tata mwasi ezotambola na ye nde okomona moto amonaka abisi nazomona elongi na yo lokola ndeko nomoko boye yo ça veut dire l'ombre oza nango eza ya yo te yo bazipa yo bafuana yo lobelanga amen po mona kolamwa nzambe te tika elili wana elongwa na kombo ya yesu boyebi bandemo ntango bayaka na bandako kolalaka bomonaka bango te me bomonaka baelili na bango okozala olali obi ovandi omona elili moko eleki wa mpo batambolaka vitese bandemo batambolaka vitese boyoka baleki batambolaka malembe te ndenge botambola yango komonaka soki oza na bandako osuki elili moko eleki wa yo susumuki batuni nini namoni l'ombre moko boeleki awa oyoka elili wana c'est personne qui est là mais abongami yo mona ye te motu moko azolanda tika place okoleka bato bamona elongi na yo moko bamona ya ndoko na yo te bamona ya diable ya moto ya quartier te bamona ya mari de nuit te ozwebisa nzambe na priere oyo esika na koleka mobali amona ndenda mibali mizoro amono te amona kopa papa moko ya quartier na bino lo amen patro oyo ozosalela
monote, mais azomona lili ya mwana moko mokie. Azolo ba yo ko sa musalate, osana makasi osana musalote, osana pinga mubala, mais lili ya mwana moko elatayo. Etapola kanayo. Loba amen. Monta kitaka pa potosisa to. Soko moni gogo, alu sikate zakawa. Loba amen. Mususu komona alati nzoto na yo akoti na nzoto na yo. Alors, elili siko yekiti, oreza na ya yo, eza ya ye. Psalme 23, premier verset. Landa Bible le makambo elili yo. Psalme 23. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans le vert pâturage. Il me dirige près d'eau. Il me restaure mon âme. Il me conduit dans les sanctuaires. Et la justice pour son nom. Quand je marche dans la vallée de la mort, dans la vallée de l'ombre, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, Adana zotambola na elili me ya kufa esprit de mort ekota kalelili. Je ne crains rien auquel, car tu es avec moi. Parce que yo za elongo nanga. Oh to suki wana mama. Peuple ya Kinshasa, ils sont forts dans la sacrifice. Yamomoni Kinshasa vie za passe, mais batubalia bien. À cause de Nzamba ya Likolo. Yo somona salaire à Moutoupa chinois. Yo c'est ça combien? 60 000 francs et 60 dollars. Ça fait 120 000 francs. Les Chinois wana bazofunga na magasin. Tata mukolo azana mwasi na bana. Bafunde 60 000 francs, 60 dollars. Apeta kama kolo lini monge. Kende na direction ya chango. Omona ndenge bato bazo ya makolo 18h komata. Okamwa pona nini abate na kaka moyo bapesiye wakoma na pale. Mais bazo vivre bazo fuite na bandako ba 200 dollars, basa 50 dollars, bazo lia bien na miracle ya Nzambe po force na bango kopesa. Okomona na tombo boye batie ba corbeille na babalaba azuita ko église de azo le kajo offrande tsali tigarote yewa na lekila loba amen. Kinshasa batumaleni ko pesa Nzambe bilona. Ok, tu veux comprendre dans le monde des ténèbres, ce que ça fait dans sacrifice, au salaire monte te peu au kufanoki. Ok, mon to formé Satan, c'est Nzambe yebo. Satan sous formation et pas Nzambe. Ce qui est à l'indagaba sacrifice et pour grand maître na ye Nzambe yebo. Yango moni ndenge bozolu kanzala bozala makasi na sacrifice. Bokolonga balomba mort na bavina bino. Loba amen. Awa na soteya. David alobi meme na kotambola na lili ya kufa na kobabi lote. Oke kufa ezabe na l'homme. Soki ye kanyo esprit ya kufa l'homme nango. Ici quand nous sommes à la Batabarambi, nous sommes en esprit de mort chrétienne. Vous comprenez? Nous sommes en la loi parce que ça l'homme c'est ça que quelqu'un dans notre life. Et là tu alors il y a ça mutu osotambola mais l'homme a kufa et au kamona zote. Tika lelo l'homme on est kende onode mutu akoki kufa ya soki bomoni mutu akuye ya kufi. Pourquoi kokokaka ozokobola musete? Pour mutofa kufa basale la ke ba réunion ebele na sosele pe bazwa kata ya ko cible mutoa ba bongi saka ba programme yo sio moni mutu bazokoma me ba ye na bandoki na mutu
bazui cercle ya monde ténèbre akotisi na ndako na ye batiango na coin ya mbi ebanda kwa mvute bango yango babengi l'ombre de mort ezwa mvute ndako epuis ntango ezwa mvute ndako bango bazolotaka bibembe bacercle parce que bamonde wana bazoprepare ndenge bakozwa moto moko aza na ndako wana. Mais yo ntango bakolobela yo sombele nemi na yo cercle ozokoka te. Loba amen. Mais bango bazosombela bino bacercle o bakokundela bino bafami basombi ya mabaya bakundi koro. Mais bango kuna basombi oyo bakwatere esprit na yo. Amen. Ata babeti batonga obikaka te parce oza na l'ombre. Problème eza babengana nde l'ombre wa okomona moto abika ata sani ngakalobi nanga okoki kokopere na masi oyo te soki kindoki ya famille na yo edimi yo te. Omoni lokola fali nzembo ayebi alati bazebola wana azoyeba soki nzembo moko boye azobina ndenge ya bokoko wana eza sorcellerie ya famille. Loba amen. Donc magie soko lingo koma grand il faut kota na sorcellerie ya famille na yo po famille bapeso nzela ne place na ye koyeba sorcellerie mobimba na bongo. Nazobima na bango, nazomona bawenzi na bango, nazomona nyonso, pe nazopumbwe na bango, nazoseleri na bango, menga na magie na nga, oyo nga nalingaki, nasala na kati, nake kuna po babatela balekasi, o bapesaki nda. Na kati ya balekasi, 4 Chinois bazalaki na kati, bazalaki obima po babundana ya nanga bakati wana. Siko balekasi wana nganga lobi mutu akobomba go mama kulutu na yo oyo aza na ndoki makasi na kati ya famille yo te mutu akobomba go. Loba amen. Oyo na poko nde bokomona basekre wana na miniti oyo tovandeli likambo elili. Loba elili bandela elili na ngai bakwamfutaka yango te bakokangaka yango te onode yo zomonete batu bazomona kaka elili na yo oke yo elili ebombami na elili enemi baprofete so bamoni yo baoloba elongi oyo eza na yo te bazoloba melaza na lombe oti kotoka batata na ye fia azokita oyo nazomona na moto. Loba amen. Donc fille na ye eza kopambwa mais quand toi baboti batata na ye eza na elema eza wana ezosibleba. Loba amen. Tika ndenge otie makolo awa Yesu akambola nazongeli ndenge otie makolo awa Yesu akambola apeso stabilité même na vie ya mariage na yo apeso stabilité même na mosala na yo au nom de yaya surtout lobi makambo David ezala Salomon ezala Moïse ce sont les riches bana basio basalela nzala batu moko bapambwama baridi banaomi babala bameruwa bakonzi soko yeba nzambe okozala ndenge ozala tika nzambe abandolongo tala lelo likambo toza nango elili. Loba elili elili na ngai bakanga ngote balata ngote basalela ngote oyo akomona nga amona nga moko amonelo kia bututi simana onode soki ya Pierre ebikisaki bato ya yo mpe ebikisa bato. Bible lobi ata na kotambola na elili ya kufa je crée okebala ya makambo suko bada yango te elo moko nzambe azoteya biso nde longola kobala bino bozala nde na kobala
Ataba mona. Eza condamné. Tandenge eza condamné eza vraiment solo. Satan comme un faible na moto ya sa décision. Soko sa décision que ngana koboga okoboga. Ngana okufa te okufa pete. Décision na yo kokota tina monde ténèbre. Ba comprendre aux ateti ya molimo. Est-ce que tout le monde va zola na? Oui, biso biloko suto za ko sala na ringi ya kati. Tala lokola katiero a monene babengi bikijo. Abunda na mystérieux. Mystérieux a pesé combien de kilos? Bikijo a pesé combien de kilos? Mais tant que bakoye la bino message à sponsor otuni papa wa bopo kuchenga na katiere otochio na katiere songolo. Mais omoni na note oyebi ebe na note. Siko tango ogoluko mona ye otali mbinga mubala. Amen. Et ce sont comprendre. Jour bachenga na bunda na Selemana. C'était quartier mokote pusa. Na mbongi na biso abraza. Siko sora zo bisaka komo neza Selemana. C'était Zairo yena batu edingo. Na lobi atuka na kende pa ya quartier wa beli koko waya. Abundaka na ye na vrema ya Kinshasa ape sangaye ndenge na mona pa ya Selemania. Na soki ndo utuna koko waya. Quartier wana bisi azana biloko ba koko. Fokeba. Webi macho wana betanga. Shikofona luka libero makasa koleko ya zana. Loba amen. Shikofona mona ye des problèmes. Yaza kuna ngana za koto. Metango to mona na kaka na kata tere. Kokota to kota na tere. Yaza kuna ngana za koto na zota na zoto motu e fimba na biya kota to kumbo na kuzora usuka ba. Mais comme il a quatre sports, à mettre dans la question de l'objet, soko lingo longo la crête. Vous comprenez? Quelle est la force aux âmes? Pour mon obéti. Pasali biso asenema ya kolongo la kaka komanda. Yaya. Oko sutu kama mtu moko azambinga mukolo munene metamu tokoti na longoli kobanga na banwe biseyo na onika yo lokola mwana omoni bakrimaso na osala pona le bisaye otika yo kozala na bakrimasi na mademo ata mwana sobele lobi okobika ata ekanda biloba ekofabwa yo les a sukuma ya batribas que biloko wana elongo te au nom de nazolobi la sorcellerie ekosia apesaka kindoki ekosia ndenge nini na kati ya sorcellerie mafe vient d'abord kaka landa bien camarade ya sorcier soit mobali ya ndoki mwasi ya ndo camarade pe ya ndo ndio sorcellerie inconscient na pamba boye bozo côté ya bomoni bibliologie botala kambato botambola na bamba pe na kati ya libala uwelela ka etada kotala na mbongo za na ngote kitoko za na ngote robanza mbela kisanga kati na ata za pauvre mais za la chrétien ese muto mo bazola nanga o chrétien za na bilaka ata le logo zolala le logo lobi bogo mata. Porque se não me la motoboka zolanada. Bongo to juye poto la kisaloko la théâtre ndenge makambo akindokeleka landanga bien. Soki ngana za muninga na ye. Shikoyo ngana za ndoki, ya za ndoki te. Na sorcellerie kuna biloko nyonso komoni na mokili ezakona. Ba wenzi, ba pharmacie, ba biloko nyonso ezali. Kosaka na pe ezali siko ndenge na lingi mingi na moi naza kolinga pe ki kamaradi ya moi ekoma pe na bu po ya zalaka nanga pe moninga na royo menanga po na linga ke mingi alors na kosala ndenge nini wana ndoki akoyana ndako mwana mwasi alala soki komboneza neglect akokota na porte te
akotelema libanda akobenga ye na kombo Nikleti bima ya lalaki esprit na ye ezanga Kristo Yesu ekopima mbala moko huu eyeti libanda kore tikale kuna place lalaki loba amai po moto azalaka double mibale soko lingo yebango soko lali na butu ozolota ndoto olamoki obando expliquer ba voisin ya kwa lezo lakisa yoke moto ya lalaki aza dini ya koyeba makambo lisote posi ya lali mais nzamba sala grâce ato lali oyeba makambo ezoleka alors conscience ya moto elalaka te corps de lembaka elala alors corps eza na kati ebimaka na butu etango ebimi ezotambola nde yango yozolota soko lamuki ekalme ekoti na koro ekoti siko koro nde abando manie yango ndenge tongo etani metango lali koro ya kati abandi ko manie koro metango telemi koro ya libanda abando manie koro kati loba amen ndenge soko na kelo komona obando expliquer voisin ndoto loti mais yo lalaki na pongyo ni mabweleki na ponginde parce que esprit ya moto elalaka te soki olotaka okangaka ngo te yebaka esprit na yo batiango na prison ezalaka na nzoto no te eza condamné na prison kuna baprive yo oyebi eloko moko te ezoleka na vie na yo il faut basambela yo obima na prison satanique alors toke avancer ndoki akoya abimisi mwana mwasi olibana tango abimi ye Nikleta eloko nini kosala leno seke abledi plan medi soki plan medi abimi libanda nga ndoki na kopusa l'essentiel na tuta ye nde na pekisaki bino c'est pas n'importe qui atutaka yo na nzoto azala master azala nani moto aza permis ya kosimbo na nzoto c'est votre mari ou bien mwasi na yo ou bien bana na yo babimi na makila na yo abu même grand frère petit frère na yo aza dini ya kosimbo na nzoto te même master na yo soki likambo loba na ye loba na mono bo éviter point de contact boyebi bilongi me mitema moye boyebana ese moto moko azolanda kolingaka pete pasteur oyo oyebi na yo te opesaki motu atiaka loboko faut éviter le problème zala siri na mobatele pate na ye ndenge azala yo ndenge motu na yo eza ya ye ese moto moko azolanda balokoti ya balabala ato yoki alobi baprofesi na tata mwasi na bino akukufa na 98 ata alobi yango nyonso kosutuka te eza leloko te problème na yoki me na kokende pa ya tata oyo adirijaka nga mpo na yebi vi ya tata yo moto ozoloba bino moye na yeba osoko tieli titi na monoko ozoloba bina nga sopoza ndoki moye na yeba nakozonga na tata tianga loboko po c'est lui mon père oyebi vi na ye po ebingo boyi na ye tika nzamba pambola esuki bongo te soki ye na tuti ye pa tosali voyage stral tomati nakena ye tina chef wa bandoki ndoki nyonso azalaka na chef na ye akena ye na chef wa bandoki na présenter chef akotuna nga olingi osala na ye nini na bando samba nalobi aza ami na nga nalingi mpe na royaume oyo azala mpe camarade na ngai me nalingi opesa ye nzela akota na royaume oyo na sorcellerie conscient bakozwa nzete moko ezalaka na monde ya basorcier nzete ya molaya bakobeta mwana mwasi na motu wao bakobeta nzete wana pa ntango babeti yango raisonnement na ye echange bakoloba na ami wana alelakela ye mabe aye alobi plamedi banda lelo okomi ndumba okomi epoli okomi rokance okomi malfi ntango asilisi nde biloko wana ekoti pa ya plamedi
bokomona ye sorcellerie na ye na tongo ekozalaka kotindi ye plamedi pesanga lipapa wana mama na ye ese mutu moko azolanda kaka plamedi zulanga kombo wana yo moko oza na maboko te ye mwana mobali beke plamedi telema nano wana tala salidi ya mobali ese bozokomprendre kwa siko fi na ye ekomi malere moye mutu aproche ye mal comportement bokomona pa bokolinga mibali nyonso misato atutisi bango meto bazoya oyo alolinga mwasi nanga ye moko mpe atelemi wana alobi nabimaka na bino misato oyo aboya na ye avandi na ye donc ye aza kosala destruction méchant mais na journée donc sorcellerie na ye eza na baarte ya moi ya kopumbwete mais ya action physique mutu moko azolananga mne bandeko ya quartier bakoloba aza na sale comportement fiwa aza mabe soko moni biloko wana eza sorcellerie ekosia esuki wana te ndenge bakobimisa ye bakomema ye esika bazokata bato mpo balamba alo mpo baklibe ye amona bilongi ya bato wana te bakomisi bato wana bangulu bakomisi bango bantaba bakomisi plamedi lelo moto kolamba na feti yo plamedi mpe azokata bantaba na bangulu plasi plamedi alali kuna na ndako na bango bato balali na ye bazomona baaction ye aza kosala première action bokomona azoloba ye moko na pongi na ye otia basali kuna bino bolobi nini donc nyonso azoloba na pongi eza yango ezosalama na esprit na ye place aza na batuma ya mibale soki balambi balie bokomona mpe plamedi na pongi azolia biloko ezomonana te azolia na monoko dans le vide eza baacte sorcellerie inconscient loba amen sikoyo mabe yango makasi oyo eza na sorcellerie inconscient eza mibale ya liboso soki nga mutu napesaki plamedi sorcellerie inconscient nalingi naboma mwana mwasi oyo nga ndoki orena kende mpo ya monanga nakotinda plamedi sikoyo ye soki azokende pai na yo mpo aboma yo abandoya malema parce que ata na sorcellerie inconscient mais soki nga na oya vitesse mpo naza nango na kati ese mutu azolanaka soki ye azoya akomi mpa na yo abando fino na mbeto olalaki soki yo oza na pouvoir soit ya bozambe soit ya bakoko na bino soit ozalaka mpe ndoki okofrape mete na plamedi osusuka ebeti ye pa place alalaki kuna plamedi akati motema na pongi akufi ntongo etani balobi akufi na se ya pongi oke sorcellerie inconscient nde bomaka bato bongo loba amen po batindi ye na mission me mission yango moto yango aza maka esali retour na mwana bato na mama bato na papa bato nde na kati ya kolala wana akati motema ese comprendre les choses bolobi famille o famille te moningo oyo apesaki ye esika nakende koamfute famille oyo me natie plamedi akende liboso nga na bobami na sili alors bino bokomi komona bokomi olotaka plamedi bozomona ke elongi ya plamedi oke vrai acteur ya film eza plamedi te eza oyo atindi plamedi bato ebele bazomona bino lokola bandoki me eza na bato baza nsima na bino nde bazotindika bino liboso bazosalela bino bango moko ata bino bobundisi oyo bomoni me boyebaka bitumba ekosila te parce que maître eza na nsima yango na vi fo longa fo odétruire mosisa ata basoda butu baye bamenase yo telemi au nom de Jésus basoda butu milimo bokende bake na bango na prière osali mais comme oyo atindaki bango odétruire ye te komba ezokontinue tika osible oyo aza mosisa oyo azopesa ordre
yango nzamba tali mpona délivrer baisraélite mpona baloboma président numéro 1 soki na juillet nde nazwi peuple nyonso baza sorti loba amen tika numéro 1 ya famille aderanjaka bino alia pawa akufa na priere ozosala bino bozala délivre tika oyo atindaka bademon baya koarete yo baya kobomba yo ye moko balokufa po bademo bakoya lisusu te moto atindaka biso mama leki na ye akufi na ye yaya priere ebombaka tika sorcellerie kosia ezwa bana na yo te ekipaka agité biloko eza mpona bana te na bamikolo bamama lokola bino kamarade no atekaka fufu akokokomisa yo mpe kamarade ya motu yo oza nondoki te nokutani na mobangi ya mamando osaleleki kamarade amebila mpe na butu bato ya kartier bakomamona yo oyo eza yo te eza koko wana amen tala na ntongo tosulisi na sorcellerie consciente zonga plamedi acclame Jésus. Acclamez le roi des rois. Loba gloire au Seigneur. Tika elili na yo matanga yango te. Ozo délivrer elili na yo fina yo ezaleli ye kosakanaka na lombo. Biso bato tozomonana me bilili na biso etandami na mabele. Yo ozomona ngoki barongo te parce que basataniste bazo demere na belili wana. Ezalaka yanga ezala ya moto mosusu te bato bamona nga ndenge na obima boye ya bato mosusu bamonanaka te bazomonana te yo ozomona mwasi kitoko yaya mpe bakoka kopesela ata masango oyo te yaya nzambe na ngai ata nde kasi oyo bapesa te yaka tovanda engulu babana ebotami baza na mutuka libanda baza na nyonso me bavalere valere eza te biso toke libala moko avanda yaya babalani bazokota totelemi nzembo ebandi bolingo na ngai oyo sali mobimba moto azwaki moto ya bien-aimé tozala debout pour accueillir les mariés yaya totelemi nga mpe nayebi bato babalani te kuse moto abemaki ngai mpo toyebanaki na ye libala ya mama leki na ye tosutuka mobali ya libala bien veste azokota mwasi ya libala alati na ye biye na voile na ye me ya kokumba maboye azokende na mobali kabo natuni frère wana oyo mama leki na bino akumba maboye bwana ayosinga pasa azalaka na nkoki na nsima omoni eloko evimbi na mokongo na ye wana azala na nkoki ngatikolo bango donc libango namona le mokongo wana nekoke donc akatambolaka aboye na nkoki na ye me azwi maria natuni yango ye mamaleka azalaka wapi po impressionne moto alanda po bana bali mosusu bakoma kolanda bamisala mwasi aza na mbongo ata aza na evalio ayebisinga asalaka mete avandaka nde kaka na eglise asunga basali ya nzambe atala na bikata yango nde efuti ye yango nde efuti ye moto akuti ya bali basheri fimo bazalaki mopasina imosakitise nasekwa unile fime na nsima na yo bayebisi kasi eza nkoki aza na nkoki mwana mwasi wana kitoko azalaki pembeni na nga akrie alobi nzambe tosala nini biso bato ya kitoko mabale eza te kobotisa biso pambapa lelo na se retrouve na bana misato moto akobalanga jake yango tali mwasi okomesija yoka mosusu azalaki pembeni alobi safu ekweyi na banyei na pusani na bengi maseria safu ekweyi na banyei elingi bani mobali ya kitoko akweyi na moto akoki nalobi yo siko banyei ekangi elongi na yo lipamboli ya moto sepela nango nalobi olingi azalaka na kuki na bandaka na eglise yo ndima obandaka na eglise ozomona ngo esengo fami mambango kotanaka uno libala po bamasa mosu baremplace yo ezenofili moto eza bademere mosusu eza na ntango moko kozala wana ntango wana soki okoki folongwa wana esena solo bala moto
bino mokasini pamboleza la kana iglesia soko sambeli fo sokora. Amen. Fabima batu baleka na moto batalaka batu bateka na magasin batalaka mindele pe baleka batalaka onode ne place wano kozwali pambo esoko kofresika mugo moyo zabo na pesa de l'exemple ba pesa na yo tindo ya conscience intérieure okoma na sorcellerie consciente ça que yé kulia kana butu korepa kana butu komona kana butu na sonda barabara tozoke ne bafete na bato na sokata banyoka barabibu bataba ya lelo foza la délivrer na ya owe okufira biso mort subitien oyo kaka mort subit omona ngo bien esa ba effet ya bilokwa okomona muntu na balabala kwa ina leveli pa pona ni esprit na ye baza ko utiliser ngo pe baso mania ngo lelo za babomba yo tellement to sambela na biso